télévision masolo ya lokote ya lingala masolo ya polele tokuta na kabiso na bino poto meka kokabula makanesi na mateli bongo ko na biso ntabonzenga République démocratique du Congo bolanda kabiso ngumba mokonzi Kisasa na bituka bya ekolo libanda pe ya mboka bolanda kabiso na kanesi bandeko na biso na ville ya Casablanca na Maroc mama bienvenue ngonga pe communauté ya mouvement de libération du Congo MLC bozalaka kuna mbote na bino banso penza bolanda kabiso na bokebi penza na tondi bino botondi papa na biso mboyo na mukili Amerika mama enana pe mwana biso bozali kuna mbote penza na bino banso balandi banene ya masolo ya polele lelo tozongiri susu poto sola biso na bino matali bongo mboka nini tokoloba boyebi lingomba ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo MLC lizali boni na moya lelo ezaya kolala pongi ezaya kolambuka ezali ndenge nini tokomeka kolobela yango mokolo lelo tokotala bokeya tata mokonzi okone tuka ya okatanga mingi penzana ngumba Lubumbashi pona koluka kozongisa boyokane na bana babale bazele kopendana tokomeka kotala yango tokotala kuma kambeleka kina ville ya Mbandaka boyebi mikolo tukoleka awa na Mbandaka bato babale bazwaki kama yaliwa moko moyekoli mosusu pulusi pona yango lipinga banganga mayele kuuta Kisasa esengele kokende na engumba Mbandaka tokotala yango ezali mabe tope ezali malamu ezali makambo maye tokolobela bongo mokoloma lelo ntiete ya mbila bamataka yango na loboko moko te masolo ya boye tokosala yango lisusu pona bino elongo na mwana mboka René Bonganga mbote tata mbote ndeko mopanzi sango kambia le bembiste na ville province ya Kinshasa structure spécialisée yo ezali kosunga lingomba ya mouvement de libération du Congo MLC bato balobi c'est en dernier René Bonganga tout feu tout flamme. Merci beaucoup na kosisa na kopesa mbote na yo moko oyo poni mokolo ya lelo pona ko inviter ngai na PCP mbote na ba technicien bazali ko salisa biso poto atteindre ba ndako ya bato nyonso. Merci. Et na ko bosa na pete bato ba mesani ko landa émission na biso ya polele po ezali émission ya bosembo. Bongo pona mboka na biso nazali entièrement disposé pona ko répondre na mituna na yo. Osukisi que Bonganga tout fait tout flamme, non, ce n'est pas ça, ezali que et ça constate à téléspectateurs. Non, bongo tango mboka ezali ko sala tozali wana pona ko belela soki lokuta ezali to symboli to lobi bosolo soki pe conseil to toli ya ko pesa ba imbula matali tozali ko pesa et puis pona nini tena lobela parti na ngai et puis nazali président ya babembis pona nini te pona lobela lingoma na ngai. Voilà ce qui moi tango nzike nazali koleka na bitandoike ezali bobele pona bongo ezali pona yango ezali pona kolobela mboka ezali pona kolobela lisanga lubembiso ezali kokamba ezali pona kolobela mouvement de libération du Congo MLC oya zwami na kati lokola moko ya bankumu elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo René Bonganga elongo na yende tokosolola boni MLC ezali malam omoni MLC ezali parti politique o ezali pe na bambition lokola parti politique nyonso po tango esalemaka ezali na cahier de charge na yango bien projet de société na yango oyo butu moi tozali koluka bandimi ba rejoindre biso po soki totali na bango mwana mboka Jean-Pierre Bemba tozali na politicien moko azali exceptionnel akesha na ba parti nyonso na ba politicien nyonso parce que toyebi très bien que politique na mboka na biso ekoma que o babenga na monoko lopoto chemin raccourci nzela ya mukuse poke osomba lupango il faut comme un politicien okende il ba pas il faut comme un politicien mais oya biso ezali moto azalaki na bumengo nyonso oyo bato bazala nango azalaki nango mais ye a sali choya ko abandonner nyonso wana po abundela ekolo pe abundela ba congolais yango wana to mona ke avec ye to ko kende liboso yango souci wana lokola mi kabi pona ekolo yango pe biso to mi bengi babembise po totali azanga ki mutuka te azanga ki ndaku te azanga ki mbonga ofuta bien kende poto te azali na nyos mais soko tali début ya politique na ye abandonné wana nyos na bitumba kuna bale ko eko zoepa kufi to ko mona ke non muto oyo azali na souci ya mboka yango po soko ezalaki pona intérêt na ye moko akoye ko tikala azwi na bomengo na ye voire même dernier na biso nyonso to yebi 10 ans na prison mutu mususu lokola abimaki alobi te na tika politique mais po ayebi ke objectif ezala no tete
po azali ko bunda butu moi po na Congo pe po na bolambo ya congolais azali toujours yango no biso to bibengi pe ba bembis to salisa ye akende liboso bongo po na parti politique na biso MLC na azali na esengo mingi ko appartenir na parti politique wana po yango ezali ko landa makelele te yango butu moi ezali ko sala na ba kwa nyonso ezali la république de façon que soki ba élection ye lelo lobi MLC azala obele wana voilà et pe na mukuse boza pe na ba ambition na kati MLC bongo politique mosala ngoni tolingi que un jour MLC est dirigé pays bongo soki tolingi que MLC est dirigé pays tolingi que tous ba député na niveau nyonso ba député na niveau provincial na niveau national ba sénateur de wana parce que ebi que le poumon ya mboka ezali assemblée nationale soki bozwi wana bosali mibeko ya ekolo engebene cahier de charge na bino engebene projet dozana yango wana ekolo ekotambola noki yango wana butu moi tozali prêt pour na maponami pe po to rafler ba bisika wana nyonso voilà un peu mwasi oya koti libala mwasi oyo babaliye makanisi na nyonso mabongisi na nyonso nyonso akali kosala esengela zo ndingisi pa ya mobali René Bonganga bande kebele balobi MLC akoti libala na union sacrée akomi mwasi na kati ya ndako ya libala boni akozana ba ambition mobali apesi nzela René Bonganga. Merci la mutuna wana je pense que bokeseni ezali na ndakisa o pesi wana ezali solo soki libala okoti oko dépendre na mobali bon union sacrée ezali libala te ezali libala oyo bala MLC na mangoma mosusu ya politique bakote libala kati ya je pense que sacré lobeli ya bana mboka René Bonganga MLC ezali parti politique ezali na autonomie na yango ezali pe na bitumba na yango ezali ko bunda c'est dit qu'on appartenir na union sacrée ezali te que MLC ekufi MLC ezali parti politique ezali ko bunda pona ba élection ezali ko ya bon union sacrée ezali lisanga oyo bato bayokani pona bolambo ya ekolo bo babengi biso pona bolambo ya ekolo to ko boya ndenge nini oyebi ke MLC ezali parti ya ba valeur e bali bo bele lote tango totika minduki to kende na ba négociation to kei na Lusaka Gaborone suka na Sun City tozalaki na gouvernement 1+4 oyebi apport ya MLC nini oyo esalaki na kati ya gouvernement 1+4 soki na kolinga na ramasser rapidement constitution oyo bazali koluba lelo bato mosusu bazali komibeta tolo mwana mboka Jean-Pierre Bemba bazali acteur majeur pour constitution esalema omoni bandeko mosusu baboyaka même référendum oyo babotelaka e compréhension que non kanaka soit déjà boma bana bato pour posa les avec référendum salema constitution tozana ndango lelo endima mana ba congolais pe endima maki et puis mboka ezalaki ya kokabwana mona mboka Jean-Pierre Bemba azali acteur majeur lisusu pour que mboka ezonga bomoko yango na lelo soki bato babengi basangana pona lokumu ya ekolo pona bolamo ya ekolo ya jitakate ami bosa na kayemoko oyebi très bien na ba élection en 2018 balongolaki avec l'idée que non akofanda na kanda akopekisa batu na ebona boya kende ba élection te lokola ba parti musse salaka mais le bité pona lokumu mboka na komi s'effacer mais ça sert pour que oyebi o nyonso asalaki na ba élection ya 2018 résultat ni ezalaki wana ezali le passé tilelo soki babengi ye pona bolamo ekolo akojitete akokende po bituma na ezalaka ke ba congolais bazala malamu Congo pe kende liboso et comme appelle lokola mikili misusu voilà un peu tata mokonzi ekolo uta mokolo maposo moleki atika ngumba mokonzi Kinshasa asaraki ma mobembo ne tuka ya Okatanga mingi penzena ngumba Lubumbashi epai wapi akendaki komimonisa na likita lié likosangisa bandeko ya Katanga na bandeko ya Kasai bazali bongo na kobenda na kati na bango ya solo na kati ya libota kobenda nezanga kate bakolo baloba singa ya libota ibenda na kasikata na kate nkumu ekolo ilongona moyangi lombula matari bakitali kuna pona koluka ndenge ya kozongisa makambo molongo te bandeko na biso ya Kasai na bandeko na biso ya Katanga bafanda na bomoko na kimia na lisanga pe na boyokani makanisi ya René Bonganga oto yambi lelo na bokuta ni boye bozali ko kilingana ne ngumba Lubumbashi na kanise ko sila mokolo ya poste zali ko ya mazali boni bande ko suba balobaki mokonzi mboka kende te po azali moto ya Kasai akoki ko zala penza na makoki ya kokata likambona ndenge longo banite pona yo René Bonganga okanisi boni. Merci beaucoup pour la mutuna wana ya liboso na ko pesa matondi na mokonzi mboka bato bandiko benga ye non azali mokonzi ya ekolo Congo azali mokonzi ya bakasa ete
azali pe mokonzi ya IDPS te azali mokonzi ba congolais nyos ba oyo bazali na pouvoir tout comme ba oyo bazali na opposition 4 coins ya République démocratique du Congo tozana mokonzi bo moko Félix Tshisekedi Tshilombo neti azali wana azali mokonzi ya ekolo songolo te azali mokonzi ya ba congolais nyonso bazali bana na ye et à traiter bango sur le même point d'égalité. Donc bao bazali ko lobaki azali pona boye bazali ko mikosa. Natondo ke botondi ne bandiri pourquoi parce que makambo na biso nyonso tozali ko landa. Moni na sepeli parce que azali très sensible na makambo na. Ezali te tika bato ba bomana bongo akende simu. Et akei bongo akeite lokola Kasaye, akei comme chef de l'état. Akei comme mokonzi ya ba congolais nyonso. Ok, moni bana mi bale bazo bendana akende apesa bango tori po bazala kimia. Et puis na kosenga na mokonzi mboka asuka bobere wana te. Atala pepo bisika wana makambone bandiko banda wa bonabo. Na moni bilili mususu na kananga. Bandeko ya biso ya bandundu bazali ko bengana bango kuna po bazonga. Soki pe sisi na Katanga atala pe likambona. Oyo zali ko lekana kananga contre bandeko na biso ya Kasai na bandeko na biso ya bandundu. Ezali bobele bongo papa o ya landaka bana na malamu il faut azala toujours prêt soki ma mkakatano ezali ka ndenge uti koloba wana na famille matata ezanga kate mais soki ozali parent ozali responsable il faut yeba ndenge nini okoko gérer. Je pense que attitude mokonzi mboka asali nazali ko betela ye maboko pe nazali ko pesa ye courage akende pe liboso atala pe na ba konyonso ezali po abongisa kimia ezala parce que soki kimia ezali te mboka ekotabula malamu te. Est-ce que ko zala mbano ya politique ya ko kabula bituka te? Bato na bato ba mi kambe sika bango bazali ozali mongala kende de pa ya bangala ozali mokongo ya tika boye kende sika boye bato na bato bazali est-ce que zali mbano ya politique te ba kota na kati ya mboka nde botima ko bota makambo yo atukana ko pesa yo raison na likambona parce que makambona tango kondo maréchal azalaki te oye azalaki ozui azwaki papa na biso pe a son âme kwa gala tindaki na Katanga ti lelo ata kufa bakatanga batanga ka kombona ubera molamu azwaki papa moko pe aussi à son âme à Congo central atindaka ye na Goma. Je pense que le nom m'échappe. Donc à Salaga Musala Malam. Donc ezali politique ya ba non originaire wana ezalaki malamu esangisaki biso liboke moko ezalaki ke non ata yo ngala ozali na Congo central ozali na Kasai ozali na Katanga ozali na mboka na yo mais politique o bazongisi biso ke po okonza Équateur ozalaka mona Équateur okonza Katanga ozalaka mona Katanga ezali mwa mabe mingi ezali ko pesa biso mwa pokoso po pokoso tozali komona lelo na tanga mbuto ezalaki te bon bakonzi bakoko manyola malamu tuko bakeli mibeko bakoko manyola malamu. Est-ce que soki tozongi na méthode wana oyo kono maréchal apesaka biso po mboka na biso ezala moko abandaki koloba papa bo moko mama bo moko ekolo moko est-ce que kozala mabe ngana emoni ke oyo ekoki ede biso po mboka ezala stable calme ezala partout tokoki koadopte yango nazali mutu nakopesa babe makanisi mais kodépendre na bakeli mibeko ya solo ezali mosala moye mopesa mbela bakeli mibeko to pe ba parlementaire ya koluka kokela mibeko pe mibeko ya malamu kokela mibeko miemi komema kimia mibeko miemi kotombola mboka te mboka na biso zonga simate meko na biso ntabonzenga e bantango isoko kende seko liboso tokene tuka Équateur mambenga na lobaki yango le banderi awo ileki mikolo ya botangi bayekoli ya biteyero ya likolo babimaki na balabala pamba te bamonoki te mokambi na bango amatisi ntalo ya misolo basengeli kofuta kolandisama na mibeko ya mboka te na kotambola wana matata ebimaki moyekoli moko azwaki likama ya liwa na pulusi moko pe awaki mbaleleki totalisaki bino bilili ya makambo nyonso ndenge yango elekaki na moi ya lelo limpinga ya banganga mayele bakotika Kinshasa mpona kokita mbandaka na tina ya likambo lina René Bonganga kokita ya banganga mayele bayeba kouta en fait obakotika Kinshasa mpona kokende mbandaka. Est-ce que makambelo kaki na mbandaka ezalaki crise politique yango esalete bato batika Kinshasa bakita kuna to mpe ezalaki mpenza boni René Bonganga? Merci beaucoup na motuna wana otuni omoni na sepelaka na yo parce que olandaka makambo eleka na Équateur mingi po toyebi mikolo elekaki tobandaki koleka na etando na yo mpona koyebisa yo oyo ezali bosolo à ce qui concerne province Équateur
ngai parmi bato oyo babandaki koloba bosolo nazali na esengo mingi parce que niveau tokomi na yango Équateur ezali province ezali fréquenté na bakonzi na niveau national koleka ba province nyonso et puis soki totali misala ndenge ezali kosalema na ndimi te province mosusu oyo ekokoleka misala oyo ezali kosalema na Équateur. C'est pour vous dire que nyonso ezalaki bloqué na ba crise artificielle oyo bana mosusu pona ba intérêt na bango babandaki ko créer yango mais sikoyo pe ezali retrouver na Équateur. Résultat ezali wana misala ezali kosalema nzela ezali kosalema misala banzela ezali kosalema ba minda so komi na mbandaka lelo ata ba Kinshasa ezala ba kwa mususu komi mulili na mbandaka ba minda ezali ko pela 6h 24 heures sur 24 heures soki okei soki bakoko salisa biso misala komi déjà na niveau ya aéroport ya mbandaka bazo banda ti okende kuna na nini ozo mona wana ezali nzela oya ko uta aéroport ti okende na Centreville ozo mona ezali résultat ya kimia oyo ekoti bon tout comme likambo uti koloba wana ba sénateur balingi balongwa wa bakende kuna bon entre guillemets parce que bato mibale bakufaki ezali policier moko na étudiant ezalaki nini ezalaki crise politique te ezalaki bayekoli to ba étudiant ba revendikaki o ezali droit na bango c'est-à-dire mokonzi na bango deuxième na bango amatisaki frais académique sazwa ndingisa na bakonzi na Kinshasa sape ayokana na baoyo bazali na kati Équateur baninga na ba DG ya ba institution mosusu nde pesa bango kanda constitution peut pesi bango raison ba manifester. Alors dérapage de salemaki na policier oyo asalaki mauvaise manipulation à arme na ye et ko boma policier wazali mokonzi na sous lieutenant et puis ezupe étudiant mususu oyo akufaki ozomona. Alors toyoki ke ba sénateur balingi bakende eloko eboso na tali yo moko uti koloba ce n'est pas une crise politique revendication baton ezali koni objectif de manifestation ezali koni bon bango bakokende po baluka nini bayeba nini mais soki totali susu malamu kaka na etuka Équateur wana mopulu mosusu makasi elekai kuna na mboka ya Basakusu bandako ya bato tumbamaki bato pe bakufaki ti lelo bato baza na zamba mais tomoni Sénat atindi commission d'enquête kuna te na mitundi na lobi bato ya Basakusu o bakufa na Basakusu bazali na tina te eza na tina obele bato oyo ya mbandaka étudiant na policier nde tobandi koloba oyo ba sénateur ba luka eloko mosusu omoni ke mayele mabe mazali na kati mayele mabe mazali na kati po soki bazalaki na souci na ba enquête président indépendante balingi ata mutu moko akufa te balingi baloba te tozokende na mbandaka sima toleka na Basakusu po Basakusu kuna bato lelo baza na zamba bandako etumbama bato bakufa ti nano basali gouvernement congolais esalisi nano bato wana te mais kuna Sénat lobi te kuna ezala tina te biso obe mbandaka toyeba nani moto atindaki baboma policier nani moto atindaki baboma étudiant wana mais zoka nde mobulu wa mbandaka eyebani ezali de revendication ya baétudiant policier oyo asali babavure wana bakangi ye basambisi ye mpe bakondane ye soki bakosalisa biso kuna tomona mpe ndenge likambo yango elekaki nde totali mpe na liste ya basénateur wana toye kocomprendre esali nini liste wana toye koyeba ke ezali oyo ozomona wana ezali procès ya policier asalaki mabe wana basambisi ye wana mpe bakondane ye engebene mibeko batiki likambo wana te bon nayebi te commission yango ya basénateur wana bakokende baloba na justice ke oyo justice oyo likambo osali ezali yango te po ndenge tozali mutu na mutu azali na mosala na ye awa sikoyo tozomona nzoto ya moyeko étudiant oyo akufaki étudiant oyo akufaki ye wana Frédéric azokende oyo ebembe ya nzoto ya policier yango wana c'est mais biso tongai tosepela mingi toyoki basénateur bazali na babiloko bamemela bandeko na biso bandako tumbami na Basakusu bona balobi te biso kuna Basakusu te biso obele mbandaka peut-être mbandaka ezali première étape na sima bakoleka na Basakusu te bakende Basakusu te mayele mabe ezali soki omoni liste wana bobele bato ya ngambo wana te bato ya FCC kuna ezande likambo ya FCC na union sacrée mais balobi ke Félix lokola minda esalemi na mbandaka lokola banzela ebongi kuna Félix aza na discours Félix akoloba na bana mbandaka ke te bo vote ngai pona sali bino minda Félix akoloba ke te bo vote ngai na sali bino nzela
tokende to bebisa ezali ba notable oyo bazali ba simbi Kabila ba conseiller ya Kabila penza makasi bango wana bato bazokende kuna likambo ya kokamwa en tout cas ezali pasi pe mawa kala crise oyo ezali crise politique ezana basakusu na mboka oyo babengi gombalo oyo bandeko na biso bamongo na bangombe babomani batumbi bandako basali nyonso bakosala mais sena alobi te kuna ezana tina moko te biso obe mbandaka mbandaka ezali crise te ezali nde basoda bayei bapolisier bayei pardon baétudiant bayei barevendique oyo ezali droit na bango dérapage esalemi bato bakufi l'état pe azali kuna asomoni wana ndenge bazosambisa policier wana bon oyo bango bazokende bilili wana ya procès bosambisami ya pulusi oyo aza memaki ngambo libunga esalamaki na bondo ekazalaki na yango voilà justice ya yango wana René Bonganga justice yango ba condamné ye na 10 ans de prison bon to éviter l'état si akati likambo bon ba sénateur balobi te biso obele wana biso photo ya kaka total appel liste yango na kopesa liste wana totali bote to bi donc oyo ezali bato ba bundisa félicite bon na éviter président ya Sénat alo baza moto a union sacrée bon bato wana ezali moko amitié ou bien liste outil na kinataka ye pana complicité moko ezali na kati entre bato balingi bakende mbandaka na mokambi ya Sénat ya Sénat de René Bonganga mais avant bakende po to la commission nyonso balobake bozu bato ya pouvoir bozu pe bato ya opposition bosangisi bango mais ozukaka bato yo bakende akoya kinga kati yo tinda bango kuna elingi kolobani donc complicité ezali bon to éviter soki président ya Sénat zongeli côté utaka bon to éviter ozomona ezali mituna toza mituna po commission nyonso ezali ndenge nini ba commission nyonso ezala ke non est-ce que soki bolingi bokende sika boye il faut botia baenga ba commission mixte bata pouvoir bazala bato ya opposition pe bazala potelo ba munoko moko mais oyo ekomi kaka bato ngambo moko bauta kinga kati oyo bazali guider na kinga kati bon to éviter soki président ya Sénat bon makambo na yebaki te presque toko yebisa endenge tozo lubawa ayeba nano ata nano liste wana malamu merci bo toko epanye bakombo na bango membala sima toko tanga bango matondo mingi René Bonganga na kosenga na mo jambe na ngambo ya masini longo na Bernard Nzinga bazongisa biso bilili ya balabala oto mona mbanda kawana pamba te makambo utaka libanda ya ngumba mokonzi Kisasa il faut ko tala yango malamu penza mbala moko ndoko moka yakawa na masolo Kisangani kuna nde likambo Kisangani kuna nde minda basare mosala tala ba mwinda mais mokolo biso to kitana Kisangani na yoka mawa to komi na Kisangani na yoka mawa na motema soki to lingi mboka na biso toza ba lobi ya bosembo na makambo etali mboka balabala wana mo jambe tozo yango bongo tozo a commentaire ya René Bonganga balabala bozo mona oyo ezambandaka ya solo ezali mbandaka ya solo balabala wana ezali nzela oyo ezouta na aéroport esika président Félix akokita po bato bakoyamba ebele moni bayobongisa nzela po atambola na makolo bazosala yango po bayebike mokonzi mboka zoya misala ebandaki kala ebebisaki yango nde badongolo miso oyo babandaki koya kokosa oyebi balokuta ebele to denosa awa mbali boso oyebi oyo azalaka président ya assemblée buka alobaka babetaka ye masasi tomonaka akangi bandi awa tia yawa toluka kota wana tia esika lisasi ekota tozwa te lokuta ya mibale tomonaka kaka bato wana basalaka nini bazwi ebembe ya mama moko boyo te moto oyo bapolisier babomi ye gouverneur atindi baboma ye ekolo bakolo ebembe babimi masere alobi kawo eza mama na ngai te akufaki na liwa normal ekomi ndenge nini bona boye mikolo mosusu euti koleka kaka awa makambo ya bapolisier komi yo gouverneur max ya baetilia gouverneur akosala nini gouverneur ake apekisi te l'état azali wana kati makambo nyonso mosusu lobi mwana moko babetaki na Kinshasa awa bazokisi ye awa oyo te ezali député babeti ye na mbandaka lokuta ozomona donc bayebi te Sénat wana bon bazali o connivence na bato wana kosala lokuta mais bakoyoka soni mpo bato babandaki kokosa babimi na polele te na kobanga mpo na commission wana ba notable bien que bazali bato ya kinga kati mais ekosala bango mwa mawa mingi na est-ce na moya lo photo beta soma solo ya kinga kati René Bonganga
likambo kati ba tropoto ba appartient au passé makambo ici légal le makambo na union sacrée. C'est ça le problème. Yango eloko tozo kamwa nde yango wana. Il faut bato ba congolais balanda ngai bien. Makambo mbandaka ezalaki revendication ba étudiant de la page de Salemi. Na étudiant so ba étudiant ba mafia na Kinshasa de la page de Salemi moko mi balé à bakufi baya baloba ono to la commission que na ko mona Félix pour la nini ba étudiant bakufi. Revendication de bango Salemi soki de la page de Salemi na la police. Coup d'ordre militaire ezali wana pesa mulongo et comme likambo asena bazo zela bango na basakusu bato bakota zamba bazala na bandaku te. Bazo zela bango na basakusu bato bakufa kuna. Sena elobi te ngai kuna te ngai kuna makambo basakusu bakufa tandenge nini kuna ngai akende te ngai lobele mbandaka esika gouverneur ezali omona esika makambo ezali yango wana donc tokoyela yo ba détail sima makambo ezali bila koloba bidongolo ya miso wana toko dénoncer bango po biso tokolala te tozana posa ki misala esalema chef de l'état akende kuna atala oyo bakonzi basi basali oyo ye moko comme gouvernement central akoko sala lisusu tolingi bato bakende batia biso mobulu te po bango bazalaki basalaki na mobutu batikaki mbandaka ezopela minda boite basalaki na mobutu batikaki banzela na mbandaka boite bon bandeko basalaki bilili ezana simeza mbandaka oyo eza bilili na biso ya CCTV toti vile bozo mona wana na sima ngai oyo eza mbandaka te po to tobi minda oyo bokantake mbandaka ko oyo eza mbandaka te oyo eza mbandaka balabala te voilà René Bonganga tozo kene masio qui vraiment spécial mukona lelo tungaki to zoyo po meka kotongolo meka kotongolo et loko mosusu pe to loba yango bandi kuna biso ya politique boyo kisaka biso pasi mingi okondima mbela ya mopandi sango boyokani malamu tokuta na 13h tokuta na 10h ondimi elaka ondimi mbela mais comme tango ke oya oyepete osengi pe bolimbisi te ofandi na okaka bongo yango moni bato lokola ba René Bonganga lokola ndima kana pete nyoso na bokonde bosa pesa kana bapandi sango soki to bengi ya yaka yango ezali kosunga biso pona kosala mosala pe kosunga ba ndeko balandi ndenge bozali ko na biso boyeba lolenge kani mambi ma ekolo mazere ko kende René Bonganga ngonga na biso yango wana maswa masembe na libongo na ba balanda ki biso mokolo mwa lelo na belo kolanda biso na rediffusion boyebisi bango boni na maemaso tolobi awa na koloba bobele bosembo à ce qui concerne commission wana ezokende mbandaka ezali commission ya mayele mabe ebele bato ba okende wana ezali bato basalaki na mobutu o batikaki mbandaka mulili o batikaki mbandaka ezali na nzela te soki bazalaki basenso pe babongola motema te babongola motema te biso toyebi tikanga na loba soki bakei babongoli motema pona nini babosani bato basakusu bakufi na basakusu pona nini babosani bandako oyo etumbami na basakusu pona nini babosani bato ebele bakufi na basakusu kuna commission ekende te mais commission yaka na mbandaka na tango bayebi ke moto ya bomi ou asali maître wana azali koni pe l'état asi ati maboko na ye tolingi kimia et puis là oyo misala ezali kosalema na Équateur esalema bongo parce que mbandaka ezali plaque tournante ya Grand Équateur mobimba toyebi yo makambo wana bakulutu na biso wana tokotanga kombo na bango ya sima tozobanga soki totangi kombo na bango ya sima bato bakombo na mituko na bango babambi bango mabanga bo tokoloba bango te tokotika mais toyebi ke bakoyoka biso po ezali mawa personne po komo bisika ezali mibale moko ezali kuna bolobi te biso ba mbandaka bana oyo bakufi na basakusu baleka obele bongo commission kende kuna te bandako eziki na basakusu etika obenge kuna bato bakende kuna te mais kaka na mbandaka donc likambo ezali ya solo nalilo baliye bandeko balandi nde sukisi bongo manso tolengela kipo ya bino mokoloma lelo nsai ezalaki ya biso ya koyamba pona bino mwana mboka René Bonganga bokambi lisange bengami le bembiste oyo ezali bongo kosunga ezali bongo structure moko spécialisée na kati ya mouvement de libération du Congo MLC René Bonganga totondi botondi na kanezi soko kozala kaka boye ko répondre bana mbele ya bapandi sango e kozala penza esengo mais soko la lokula baninga olaki moto na koyela 13h okangi téléphone e komi kokoso wana penza esunga kabiso te na mosala moye to sala ya kopesa sango na bana mboka to komi na suka botondi na Olivier Ngango Bikela mo Jambe
botondi na yo Bruno Nzinga tokobosa na boni Aleka Bongo Mobu Romain Makonda Mbangi Makanga émission ekomi na suka botikala malamu kimia boboto pe bondeko o mabota mabino bye bye. Merci beaucoup.